Parce que les femmes couchent avec les chiens. À côté de maman et bambongo, awa, maman, puisque ça coûte trop cher. À côté de mondele bien bois n'angaza bien soigné. D'accord. Mais toujours mon lelo nakati bikama mama bikama na siti nga bikama kota oyo kama kamazo le kakuna. Laissez-moi vous dire, la protection sincère et extraordinaire, c'est les anges du ciel. Amen. C'est le Saint-Esprit. Amen. Ce qui nous a bombi ba kokayote malembe nangina simba tata wana bo tata tourner mama nguma bimise mutu nguma munene mama misuru nguma na gange nenzamba zolo banga lobi Coco Faté. Comme la poisson, je te fais grâce. Amen. Délivrance na yo. Fungola motema. Amen. Sakola ténèbres. Sakola bondoki. Pendant 3 ans, ba touché ngai. Papa, on a le mususke na confirmé kaka na kolobaki. So na biske na lata ki sexe artificiel ne bale na sambo. So na bina kutana ki na nguma tala oile kaki. So na lobi na consulter ki ba féticheur ba boy. Nani na ko sambwa. Moi so asa ki so le kolanga kalanga mwana zai. Na fanda ki na nguka na motema na. En tout cas boyambinga ne sengo. Ebi na moni pe pauvre Angolan, donc koyananga banda na kita isaka esengone sengonzamba pambola bino. Amen. Parce que le monde on a katia poto. Les femmes couchent avec les chiens. À côté de maman et bambongo awa maman puisque ça coûte trop cher. À côté de mondele bien bois n'angaza bien soigné. D'accord. Mais toujours mon lelo nakati bikama mama bikama na siti nga bikama kota oyo kama kamazo le kakuna. Parce que les diables les allés motalokuta o atie misala na ye diable les allés de o atie misala na ye kipona kutia misala na ye ya mabe koko sabana na nzambe ba appliquer yango. Oh là là, tu es perturbé par les démons parce que tu as quelque chose. Amen. Si tu n'as pas quelque chose, le diable ne peut pas te perturber. Amen. Bandeko ya Radio 6 o bazali kolanda biso na kati na Radio 6 bato tu batala film wana ya Karashika mama azala na Nigeria kuna azala kina bakolo histoire o basala film wana o ya koma. Donc maman a confirmé que Eza Igwe. Donc c'est la réalité. Ouais. À 5h du matin, Naoki, dans la chambre, et vibré. Pardon. Kalanga. Je te fais grâce. Comment on a grâce au Tukuna? Amen. Je te fais grâce. Kalanga. Koku fate, ngai nzambe. Kama ta parole. Dans le livre de Luc 12. Verset 2 à 3. Maman a terminé à Zoling. Puisque mon père, comme on va sur la bande, c'est pas samba. Maman a zobalabi, ba mindele wana ba bambo la ba baswana ka bango bien yo ko kipete yo tala ka venir na yo falanga. Est-ce que avenir na mutezali ne bongo? Papa tinenga penza na kata ba vrai o ba mi benga ba grand prêtre. To yo ka lelo film Karashika. Bato ba kamata ka film Karashika lokola nde ezali mise en scène. Je vous dirais que c'est vrai, vraie histoire. Pour mon conseil à film wana ya Karashika na Nigeria na courtoya na mabori mbondero. Okay. En face il y a Areyo où ils ana imbondero wana. Mama kozala wana le 4, le 5, le 6, le 7 le séminaire wana. Boya bo bénéficier na oyo mama za nango pona peuple dédié. Bana Angola nyoso to bengi bino wana. Bana oyo balandaka ministère nanga bikamwa. Amen. Maman na église te. Nzambe pa lobi nanga na zala pasteur te pe na kozala ka pasteur te. Je ne serai ni pasteur ni apôtre ni docteur ni prophète, jamais. Je suis simple femme que Dieu a sauvée. Le Seigneur m'a dit vas-y kende na mokili mobimba. Aucun des kotato la bolingo nanga puisque Dieu est venu pour les coupables.
Tu ne seras jamais mendiante. Parce que Nzamba lobi, bino beaucoup lombaté, beaucoup défaté, bino ba oyangane, beaucoup défisa. Amen. Quand je suis rentrée en 2004 dans la RDC, c'était l'invitation de notre maman, paix à son âme, maman Elisabeth Osho et papa ou de Olangi. Batunyo sobana ya combat spirituel baroyokanga. Quand moi je suis allée se raconter dans Ngouma, oyanga makambo na Ngouma biso mibale. Tango Ngouma sanzelinga $50,000. Ngana kaseki yanga moko OK non. Abilanga biyo ya yo 25. Mais 25 oyo parce que elle a qui Ngouma te. Ezala ki ne moto. Na Ngouma nae. Sirène des eaux comme na zaki na sexe artificiel. Donc pa makambo na nyuso tu basinga balesinga ba ende na baloketo nyoka na lokolo. Biloko na nyuso na ko lingali susongo te pe. Wane loko mususu te kaka Jésus nayo. Okaba bomo ino na Nzambe. Soko zokende pa ndeko wana. Apeswe loko te. Ako tambuso ya katongo milipoka koboya te. Mama tika kolela ba kepesika ba mususu kaka ngabana nanga tata na lingo talanga te tata mosa lingo talanga na bana ngate batu suba ko kenda ko pesa ngate mama ozana Nzambe ko bangate. Botika mwana nango bobima c'est ce que les hommes de Dieu faisaient 6 mois or que des mois zalaki nenga moko poni no sanga mama trainga na koko tiko bima na kata chambre te ce que sali condition te nanguma oye sengeli séminaire ko lelo tanto benge bikamo ça veut dire aza bikamo ya Nzambe eza loka ba biso so ebisinga ke Nzambe azala te na lobano kosi pona mama kutunde ko Sandra alinga ki ata batu ba yebate ke eza mama mutu ayemba do mama oyo wana le passé na yo wana mama abosa nango nyonso. Bonne nouvelle c'est bon menga lobaki nanga lokola Zabolo a utilisé que pendant 19 ans koku fatin poni ngo mera poison kufa koku faté fungola ka motema tango na fungola ka motema Nzambe bayilanga kende partout dans le monde kende ko témoigner bolingo nanga pona yaki pona bato mabe ba condamné ba criminel yaki pona bato lokola yo babika yango lokola na bikisi yo kende partout dans le monde kende nan ko talisa bande ko na yo les mensonges du diable na monde oyo ko bomi bato. Première chose, c'est la femme. Deuxième chose, c'est l'argent. Et troisième chose, c'est l'orgueil. OK. L'orgueil. J'ai. Moi, Zabola kopé sa richesse te. Zabola kopé sa moine te. Zabola kopé sa bonheur ou la joie et la pété. On t'a talibinanga au côté qui na makamboana nyoso. Kende kotali sabana na yo. Na mokili ponga na kobikiso kokufa te na lekaka na ndako oyo bandi konzuka nde yaka ya mwana mobali oyo na bungami na brendami na tie ya salolemo na kotisi ya matanga miso na tie bapuse na sia manzaka bokomonaka na se nango makambo ebele bata mikona. Une recommandation Nzambe partout dans le monde pona kotatola bolingo na Nzambe pe lokuta na Zabolo bongo ndeko dodi ba biloko boye photo yo kanga ngo pour édifier biso des fois pe biso to ba jeune lokola biso boromona pe ke satana pa ko luka pe akosa biso te atinda pe mutu moko boye kende pa mutu wana pe ngonga na bimaki na ngwe pa ya Nguma ndenge ni ne détruire mokili. Là moi je voulais expérimenter, je voulais montrer aux enfants de Dieu qui ont ramassé de l'argent, ramasser c'est pas voler. Donc maman alingaki alakisa bana ya Nzambe banani balokotaki bazui bambongo wana lokoso ya mbongo. OK. On se comprend. Le monde est sous l'emprise du diable. Ceux qui mokile ceux existaient parce que vous et moi nous existons. Ça yoranga mokile ko existate. Donc Nzambe ko sauver ba étage te ba building ou bien ba bateau riche là asombi ba bateau na ya construit ba étage na ye ba villa na ye azana ba bien na ye, mais le Seigneur n'est pas venu pour sauver les biens ba biloko na nyonso. Il est venu pour nous sauver, nous, son peuple. Elombe sese wana mobutu boyo kaka wana. Oya yimba penda elombe sese tokolanda.
c'est moi elombe c'est boyoka elombe c'est tokolanda maman na biso grâce kalanga bikamwa biloko na bapesaka na monde atene otia na miso. Donc, dans ce qui n'est pas un millionnaire, donc il fallait la blender, tout ça là. D'abord, qui déjà on a côté ne balé comme une sirène. La botte à moi, ma poil langa d'accord. Mais tant on a qu'il a balé, de mamie ou ta lambolinga, c'est ma caméra, c'est la commune, ma poil, mon somme. Donc, pendant ces deux mobiles, il fallait la tawa. Tout le monde surtout et mon ana. Nzoto mipende nanga na kosukisa nini mbondi nanga na bega mbondi jiple ya kosuka ka likolo mabolo Monsanto na Israël na pesio merci pour na Angola République d'Angola merci Monsanto na Israël pour na bana no banso ba ibalanda kibiso bo bazali connecté